Lokuta eleki mingi na kati na mboko ya biso. Ba kandida ya malheur o bazan esprit ya balkanisation ya mboka na biso baleki mingi. Awa tokomi na campagne électorale bana ya République démocratique du Congo. Bokomona ba kandida yango bakoyepa na bino, bakoyebisa bino vote ngai bokozwa mbongo mingi. Vote ngai mboka ekobunga. Vote ngai bato banso bakufaki na maboko na bango bakobima. Babengi yango nini lopoto demagogie. Ebe kobunganisa bino moto na makambo ya Lokuta. Ndenge tata mokonzi ya ekolo président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alobaka mikolo miso petango inso. Na lopoto alobaka boye. La République démocratique du Congo appartient aux Congolais. Elingi Koloba, outina Grand Équateur, outina Grand Katanga, outina Grand Bandungu, outina le deux Kasai, na Nord Kivu, na Sud Kivu, na Congo central, au Botamana Kinshasa, ozalinani, ozali Congolais à République démocratique du Congo. Au Longwe na Kinshasa, okei na Grand Katanga, ozali na mboka na yo. Longwe na Grand Équateur oyé na Kinshasa ozali na mboko na yo. Bao balingi koya kotia biso lisusu na kati ya tribalisme pe ya esprit ya balkanisation bana ya République démocratique du Congo bolobela bango non. Non yango bokolobela bango yango na urne na date ya le 20 décembre jour ya maponomi. Okoti na kati ya urne yeba ete okosala mbala mosusu 2 minutes to 3 minutes pona kopona candidat président de la République. Na 2 ou 3 minutes wana okoki kobatela mboka na yo to po okoki kokaba yango na bapaya. Ngai Maréchal Mobutu na yangela kimboka oyo 32 ans na époque ya Zaïre na recommandé bino mokolo ya vote bo voter candidat numéro 20. Yende ekosala ete soki bo voter ye boko batela ekolo na bino. Bomoni makambo nyonso candidat numéro 20 asali na tout au long ya mandat na ye. Gratuité ya enseignement, gratuité ya maternité, projet ya 145 territoires pe misala ebandi kosalama. Yango na sengi na bino bo vote candidat numéro 20. Bana ya kelasi nyonso bozotanga na gratuité. Soki bolingi gratuité yango continue boko bana kotanga na gratuité. Oui, bisa batata na ba mama na bino le 20 décembre na urne ba voter candidat numéro 20 na élection présidentielle. Ba mama oboboti na maternité ofele na kaya césarienne ba sali opération mwana bimi na kimia yo pose na kimia futia talo meate. Oui, bisa mibali na bino moko candidat na bino ezali candidat numéro 20. Diaspora epai nyonso ba congolais bozwami na mboka bapaya bino pe boko voter botika bandeko awa na République démocratique du Congo bino bobima bokenda koluka libanda bandeko na bino ba misu batika la bazeli ba bénéficiaire ya gratuité enseignement ya maternité bino pe bo voter candidat numéro 20 po e continuer makambo ya malamu wana. Ngai Maréchal Mobutu na kokiko tika bino te na kati ya erreur bo vote ba candidat ya bapaya. Po soki bo vote ba candidat ya bapaya bo konyokwa mepi makambo ya malamu nyonso oyo ekokata na kolinga te bo perdre candidat numéro 20 bongo na sima bo banda ko regrete na bandeli okoti na urne candidat na yo ezali candidat numéro 20 président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Suka na maloba na ngai yango wana. A bon attendeur, salut.